Tout ya Bayoka Bilengi Télévision partout bozali dans le monde entier. Merci ndenge boza kos'abonner, donc ezosalanga kitoko. Bocontinue toujours kos'abonner, bos'abonner massivement, parce que mosala nde eza awa, naosalaka mosala, donc eloko moko ekokabola ngai na bino eza te. Napesi merci na équipe technique na biso, merci na cameraman na biso Babu Garçon Siling Mobala Lox. Napesi merci na patron na ngai, alinga kotanga nkombo na ye te. Merci na chance oyo azopesa ngai nasala mosala na site na ye. Eza bongo votre humble servante Sariana Limbutela Naturel, mwana Mongala. Merci. Donc bos'abonner, bobenga numéro eza wana, baconseil na bino, bacritique na bino esalanga bien, ya ekolisanga. Napesi merci na bato oyo balanda yango, bapesanga conseil de près ou de loin. Ma sœur Magali Sisi, ma sœur aussi Cynthia Kapash, major général, mama na Doxa Deo, à ma copine Ditila Kaidi Kapash, na famille Kapash mongo, napesi bino mbote. Naza bongo na invité na ngai Kabuya, animateur ya Fally Ipupa, the King, the King. Kabuya yango tosola ndenge nanu toyeba Kabuya eloko nini esalaki ayepa mpepa Fally Ipupa, awuta wapi, abanda mosala na ye wapi. Toyebi Kabuya, biso toyebi Kabuya epa Fally, mais eza na bato mosusu bayebi Kabuya place azala kala. Naza na awa na bato, nayebi te soki alongwe, soki aforme groupe, nayebi te, mpona moni na basoda na ye awa. Donc yango fo tosola na ye. Bonjour Kabuya. Bonjour, ça va, mwasi kitoko, boni? Kitoko. Kabuya, toza na awa na plateau na ngai, émission na ngai etalamaka makasi. Kabuya, avant noboyo epa Fally Ipupa, outa wapi, obanda carrière ngo wapi, mpo lelo oservi epa Fally? Banda carrière nga na Arche de Noé, kota pasteur Denis Silisi Chrétien Kame. Apo nayoki kota pasteur Kizamina, naboka ba "Toute arme forgée contre moi sera pour moi sans effet." Sikoyo eloko nini yango esalaki oservi epa Fally? Parce que place mpo ozalaki kuna ezalaki bien, wana osala mpe mosala Nzambe, mais efutaki yo te. Yango olobaki oyo epa Fally Ipupa to? Te, ando afuta nango alaki chemin. Amoni makambo nyonso Nzambe akopaka. Elere mosusu alaki place na nga te, ya mosusu alaki nango yanga te. Nayembelaka Nzambe po biso nyonso toyembelaka Nzambe. Donc na bamusicien chrétien, na bamusicien profane, mona te baFally bayembaka, Elmar ayemba mingimingi komba Jésus. Babi différence ezala? Te, différence ezalaka te, po biso nyonso todoraka Nzambe. Mo eza lokola église de réveil na islam, tokuya Nzambe moko, me bato na bato baa na Jésus na bango. Oba Yesu balaka ebele, me Nzambe alaka moko. Ne islam asambelaka Allah kaka même Nzambe, balaka mpe na Yesu na bango, comprendre? Nde réveil, biso tokuyaka Dieu de Nazareth, donc Nzambe oyo ya Yesu Kristo. Sikoyo ocomprendre yango, moni miziki nyonso alaka ya Nzambe. Merci Kabuya. Namoni mpo oza na bafrère no awa, natuna bango mpe. Bonjour mon frère, nkombo nini? Bato baotalo bayeba yo. Kaka awa sani. La nation congolaise, le monde entier surtout. Lokola na ye osala bosala sibanka mosala ngai oyo esalaka. Ye mpe aoforme oka na animation? Nga aza mpenza, nga aza bureau, même plus aza susu musicien na ye ya libusa poto nga na kasi. Osalaki? Ewe. Naozongela. Bonjour mon frère. Bonjour maman. Kombo nini? AC Mila, Grande King. Ye mpo oza animateur na kati ya groupe na ye? Nga naza animateur musicien. Mpe c'est sûr manager na ye. Kabuya, mamu yango ozongi, olongwa pa Fally Ipupa? Nalonga ndeni wana omwa te na compte ya Zakari. Eza lokola Zakari nga facile bana feti, biso tokoya sans audience. Ata babengisi orchestre monga na oya na ba na osukisa avant Zakari akende. Eza orchestre ya lingala facile, mais kota Fally eza compagnie. Eza lokola yo osalaka baopire no na palais, mais osalaka na Onatra timbaka. Sikoyo yo oza pa Fally, pourquoi kaka leve na nga Zakre? Napesi ye mbote bisika azali. Akoki mpe obenga baanimateur mosusu, pourquoi alobi ka abengaka yo? Omo teke eyo créer problème entre Fally Ipupa na Zakre? Te, Zakari apota, Zakari moto afulafula bamusicien solo promotion. Elmar apoatre na ngai, ye moto asalanga nayebana te Fally Ipupa na bagospel. Nayebana na ngai na kombo Azache Kabuya, Azache na bala puissance kuna, mais comme ndeke monde entier comprend, popali mpena nayebana monde entier. Donc oyo bazobeta nango. Kaka na mwana mboka na inongo ayeba mbango mpona Fally Ipupa, comprend? Donc Zakari jamais akokonte mambo. Donc oyo na biso, biso osala bagato na biso, mais okopara bagato na biso, mais nakota mpe Zakari, mais chez Fally siko kompani na ngai nasalaka, eyebi mila mpa na kompani na ebala na zibaka mona balaka mpe na bureau na bango boye, à part que baartiste, babureau na ngai mo, me balaka na agence ya chantier bamabaya, donc oyo balivreur abois. Balivreur babois. Toyoka ata mwa moke, ko bosala biso ata mwa eloko moko, bato baotala bino basanti ke Kabuya nde ye. Oh, lelo yo perturbé entre ya bolingo yo te désordre na bolingo ya. Oh, peux-tu vraiment distinguer ta vie? Nzela nini okomi komema bolingo ata na gauche na droite yo nazali posé ntina mono na nge olelo yo perturbé Entre ya bolingo yo te désordre na bolingo yo. Oh, peux-tu vraiment distinguer ta vie? Nzela nini okomi komema bolingo ata na gauche na droite yo. Kabuya te, nga na osanti yo na oyo te, nalingi nayoka vraiment Kabuya. Kingai. Muyaya, mais na vraiment na besoin nayoka. O mudia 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 mudia. Mudia mudia Fally oyo. A mudia mudia Franki Kitu. Mudia mudia Fally oyo. O mudia mudia Fally oyo yo. Kabuya bayembuku yo. Nalingi natika animation. Batalaku bakomi ebele. Kaza natika animation. George Muleka kuna ama chocolat. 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 Bata moto makolo kaka boye. Moto moto. Bato moto makolo kaka boye. Moto moto. Eye. Simbaka. Eza bongo. Oyo osisa bakila c'est passé pour rien. Fally Ipupa de King, esika baza kuna na Canada, napesi bango mbote, napesi master na ngai Frank Kapaya, abetabeta elela, napesi ye mbote, bon séjour na Canada kuna. Donc aosalaka mosala nde ezomemamemamema ye bango mpe so baye mpe boye tokosalasala na bango baémission. Kabuya, lisolo moko ekoma olobama mingi awa ke bamusicien oyo bakende na Fally Ipupa mosusu bakimi. Yo moto ozala kuna na, est ce que vraiment eza ya solo te, eza kaka bapesi message kaka tika bapesi? Te, baorchestre, bamusicien bakimi te. Bala nde mwa déconnage moko ya na ba ndeti nini, mosusu bakendaki États-Unis, telema bavisa ebimaki mwa ndambo epe, mais soki baki kosala mosusu na nsima balanda ya prese, comprend? Yango telema mosusu batikali na Kandala, mosusu bakendaki États-Unis ndambo na prese. Yango Kinshasa taka kini kokini alaka kini alaka ata mamba bato bakotaka kaka, ocomprendre? Donc bamusicien baza na bango, baza bango nyonso, équipe complet. Donc ti ba d'ici ba fin du mois baozala. Sikoyo nayebi te, yo okenda bapoto, okenda banda okende poto mingi, sikoyo pourquoi Fally alingi suko? Te, nala na barepos, nalai mpe na mamombo, nala na barepos, repos nga moko, repos nasala accident na moto te, banda babose motika ya diske na boka te école ntango nayoki nanga bien. Obwakaka te poani, tokota na mpe na poani, obwakaki te mpona Kabuya? Yo tomoni baanimateur mosusu bakoma obwaka, mais yo obwaki te, pourquoi? Fally aza su na confiance na yo te nde ezala liboso to te? Te, nabwaka ye te, nga moko te, telema mobu kaka mike mike entre motu alingi motu te. Fally wana mambo ya limara etali kuyi ye te, yaleke nga Fally nabwaka kaka ale nsumu te ya mabe ya bato. Bato yango banani oyo bakosala okuta mabe, Fally mpe ayoki bango? Te, na groupement la mosusu naoya mpe répétition boye, tellement nga na chip naoya boye, la mosusu ya limara tikali tosala générique, nga naoya na mosusu ya chef de rep wana otika boye, eza no ya mega cri oyo, mais Fally Mara abi aza na poto tosala bagénérique, tellement nga Maradona, nga na Maradona, Kabuya Maradona dona beja. Donc sikoyo natya bulu boye na ye mardi otezela no ye na mercredi, zela ye na jeudi wana ya wana be bon, tellement Elmara ate seni kutu naya jour Elmara ye moko ya naya mpe boye, tshombo mpe monana te, yanga tshombo bunga nango. Babi mpe yo ozalaka impoli, obangaka bato te, donc yo so Fally alobi nde oyoki, bato mosusu oyoka bango te? Te, baa bavie nayoka bango te, bwana moi suis chrétien, nayokaka bango nyonso, mais so obungi rumbe ya bongo te. Bible eloba loboko esala mabe kata yango. Bango baza bakonzi, ata balobi yo likambo fo otosa kaka, eza place ya mosala, fo respecte, komikitisa eleki nyonso. Mais yo oyokaka te, ata vie na ngai edi badiata alobi no boye, yo te yoka fo fali nde alobi. E badiata mama mutu mayalaka te ya bureau parmi ya presi ba bureau ya président ya Elmara bango na bureau bo biso orchestre bureau na ndimi te bureau ala mingi boboka kesi wana directeur na biso ya orchestre badiata ba ba partenaire ba partenaire parti ya Elmara ye moko biso bureau ezaka orchestre batisha patele konianga bacino liaki ongana ebongana bi te bureau mo longola sule kauka longola sule nde bureau biso tolike oyo akosala nga bonga biro moko te ke naya na pala ya biso akoteli nga saka badi na saka loso aa te biro loba na tsule na bobo akese baa na poto batengobi bobo ale nzambe comprendre directeur na biso yala bobo wana mwa ya respect wana mina toanda obanga bia bobo kakesi papa soki wana mwa problème baopesa mamokesi kosule mpona boka Suleiman tokozwa kaka ala pembe boye pepe na pali boye. Kabuya eloko krino mwa boboka mikolo na komo oyoka ngo eh bato bazazazaza na wana batelefone oyo obi c'est le passé, oh c'est le passé ya nini? Makambo akala tala fali akipaka te, makambo akala nana kecopa akipaka te, c'est le passé oyo, c'est le passé oyo, c'est le passé, le passé oyo, c'est le passé oyo. Makambo akala tala walesa akipaka te, c'est le passé oyo. Makambo akala amosimba yo atalaka te, c'est le passé oyo, c'est le passé, c'est le passé oyo. Ata omeli bambongo na nga, c'est le passé oyo, c'est le passé oyo. Akende leki dole dole. Diambe eleki yawu. Yawu. Shimboki eleki mikate etimbaka. Eleki yango nde likambo ya yo mpe olingi koyemba trop de bêtises na banzembo no, donc obwaka ba bêtises trop. Ya kene eleki dole ti mpona kini nayebi te bajeune nini na ntongo neti boye toza boye ngana wana eroko wana tikini chepe na biso George Moleka motema mamiwa na ndimi te yanke nini ata moka cameraman yanke nini akokutamana na alimentation yaro na food market na biso na super lemba azomela ya dole ya dole mais au moins ake na nganda na mama kuka kuka agene siduli waka gege mwezi mbele ba gege gege c'est dole agene quand même. Ah yana baki agene leki dole po agene emelama koleka dole diambe emelama koleka yawu. Bozotali ba chasseur ya bamiliki na mboka na biso, so osali remarque na baprince na bakota bashimboki ta bakota bashimboki ebele oba koleka ta bapapier ya opire ocomprendre yana sasa na bai natumba bato batolo kongamina na tika dringa na tia suku drink te na bandolo bakambi yamelaka makasi tia badrin rien. Mama so nano kema na nga mwa bavin na ngai na mwa vin nde mo namelaka na bapaster bapaster baza ebele bamelaka bavin bo paster amela eloko te au nom de Jésus mwa vino fo ekota ti. Kabuya, na animation na biso ya Congo, hein? Baanimateur nini yango vraiment oyo ndimaka babeti mpe musique donc générique mpe bekangami Kabuya esika moko ovandi to abeti? Animateur numéro 1 na yango oyo alaka Bill Clinton wana pera batalaku menga na apaka wana Bill Clinton nde na sene kota baanimation ezalaka Bill. Bon, ya mibale nga, ya mibale nga lisusu wana nakokumisa nanga ata Berti mwana Berti sava le père nanga minkale ala somono nayebi somono yanga dila bebe sarai yayanuwa yanga bebambushi bebale bebale lemeleke siliu wana balinie nanga Berti ya mwana tokotya na baclip masoso tokotya ba roi David mpe azalaka mokuse na nga azalaka misusu wana mbe bayebi bwaka bwaka no te bayebe bayekola Elmara pa bwakaka bali babwaka yaya toyoka ba ayaya kwena cheche bakende mobwaka donc c'est ça. Misusu wana balimbisanga pena efu école. Batanga nde bababi tango fort atanga prise atangisaki animation na école lukwe DiCaprio wa nzambe oyo alinga otondo ndenga me kiye jikintolwe simba kaka batangaka école. Sikoyo na génération oyo totie ya lelo oyo bakomi sika, donc génération ya baFabregas, baRobinho na baanimateur na bango, ça va, étant que aîné na bango, oyoka bango, osentir bango ndenge? Bon, baanimateur na bango neti kota Robinho, petit chemin bakaka bien. Ya Fabregas, nga nayebaka ya Madoa, ya Mado wana soki nani so na Tony Mbembe, mosusu wana ya Iboator mpe abwakaka bien. Kwa Iboator wana askilo wana mabe na bango bayebanaka te, po kombo bayebi kaka leader na no yo mo bayebi yo te, ndeti babengo identité, kombo électeur. Kasi problème mpe yango wana ti baleader bazobimisa bana na bango te, donc bazolingaka bango moka babima, omona te ke esala bien te. Donc leader déjà atikoli album na ye, emoni roi David amibimaka nani wana, ngai roi David wera sanzaka eta eza lokwa nga na fula bawalubazi Elmar atala ye pame nga natiaka walubazi baziste, eza lokwa bila boko bamimisha bakosabi ova, eza lokwa yo pesaka nde eza na nga na wubwaka yo efuli yo mbaa moko, mpo eza na lumière mosusu ya musicien mosusu awoyema na ye kota, eza lokwa ye kota mpe ndiama nde ebela biso de la forêt. Wera de aza simbi boye asaka la belle kaka koyebana nango yeni wera asala osoni to de basaleli mosusu shomi mo nde bashomi shomi oyo Robinho asala mwa effort, akota na basite ya bato mwa koyebana nde eleki mosusu ayebana maba ya bamusicien mosusu kodima te kaka yo koma nde mona leader wana nde Iboator de atango yo bwaki na disque ya masa nanga Iboator yo sikoyo eda akuli yo me misala yo comprend des fois, donc yo mo misala comprend ko leader mpe leader mosusu bakobeta mpe disque abwaki yo te, nde lingaka mibwakaka ndeti babuya zongeli kobwaka o Yesu omwana omiyemba de yangamo, ce n'est pas que nazela Elmara, o comprend? Donc moto na kabuya wapi oyo afali mama moto azwa, je comprend wana etalinga te mafu. Kabuya, mikolo kana oti otala clip moko ya kala ya Robinho, natali bona moni Kabuya bwali Kabuya moto abwaka na clip oyo. Oyokaka na Robinho to ndeni to The King apermetaka bokende, donc petit na ye Robinho abi te Kabuya aya otya mwa petit na nga po. De Robinho mna ala epiringa banda torepetena na mbinza wana nakoti mivanso ya limara sika atyaka babulia yaka kaka piringa, donc sikoyo babesimba nango babababa aosala mpe mouvement na ye sesiko mwa générique yango abayebi Kabuya na ye natya ye poa wana tyali ye poa dake pire okamnake ata bolandi madesu na ndako na bino na kolongolo kupe alebenana nanake cope bafana yeyo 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 mwasi nanga bomwana moto na moto simba kaka eza lokwa Robinho le mosu asambelaka na islam bajina malaisa bayebi nalesaki ye makoso abe yaya tolia makoso esala na rien, toliaka ngulu. Oyoki déjà générique na tobimisa ya na novelas ya maestro Fab, oko présent nde na ba tous les génériques. Novelas ya Fabregas komona novelas. Générique ne novelas. Novelas na ngala elakisima. Bon, nayebi te eleki. Orchestre nete. Non, comment titre ya nzembo wana bimisi, donc générique titre nango eza novelas. Bon, pour le moment na Robinho nde na top par rapport na bango Fabregas babeti ne be, mais en tout cas abe ba pire, mais générique ya Robinho eza noki impolitesse te, eza liwanga na bwakaka zibei borona olambi nyonso olambi madesu obosana eloko moko bundwa ngulu mama alambi mama alambi bundwa ngulu mama alambi bundwa ngulu eza bêtise te. Okomatanga lelo, okomatanga olia mbongo bato komatanga nayo bamata ye sikoyo tellement Robinho bani eloko te atimbele ndenge baexpliquer bacensurer yo wana te po ntango baaméricain na bayembaka I fuck you I dog. Bafingaka mpe bato balanda balini wana na États-Unis te, basansire bango boka a okomata nga lelo, okomata eza lokola ntaba po abisa mama omata nga echantata obino nda na taso boso kuna tikela bao baga to ekole ebimi longo nano banzembo ya Elmara tu ebeta danger. Natikali bageneri na biso mo ekole mpe natikali bango na natindeli bango guerre na petit nanga mbeya mbeya komona yala. Ozangi mwasi ye mpe aloba babetise, longola soutien bakangaki ete po eza no banzemba bibembe wana yala banzemba bibembe ya badegale wana. Kabuya, tosentir yo ko bato baotala yo, donc nayebi ke bazana baosala, donc bayoki déjà esengo, bamoni Kabuya, donc basentir yo ata na bacri ya kalakala na baoyo ya sikasika. Naoti okobi ke obetela eza te, bamona ata mo elo mwa ya moke po arepema, basutuka te, bayeba, bacomprendre ke ah, Kabuya mutu abetaki yango. Bozela, bozela, nalembi age ezopusana, mwana na nga Krist azokola iyoyo yangano bolingo Zakari kaka na bongo balela yo e honorable Kinshasa malembe banani batiaka tembe na Zakari nanga le premier bebebedene Zakari baba bazwaka. George Moleka alobaka te nde babilo mosusu eza na bato apusu elelelele, bato ya moto lisu te. Bato apusu elelelele, bato ya moto lisu. Bato apusu eyoyoyoyo, bato ya moto lisu te. Bato apusu elelelele, bato ya moto lisu. Ale bango te, bino te, bango te bakwesaka bato, bato apusu babogare nde na bwakaka bato ya moto makolo kaka ya boye moto moto so na odore nanga bato apusu babogare po bato ya moto bakwesaka bato, comprendre, ouais. Kabuya, esalinga kitoko koyamba yo, komona yo lisusu, donc nayoka so bacri na wana. Donc oza vraiment animateur mo tokoki koféliciter na mambo ebele mpo osala vraiment mosano kitoko. Mais ozala sérieux, Kabuya. Balobi ke ozose retrouve te, Kabuya akoma kotelengana, Kabuya aza na palin te. Eloni yango esilaka Kabuya ase retrouve te, tandis que bato tu baza pembeni na The King bazose retrouve, ya musike to baza bien, mais Kabuya babi bamonako partout. Donc propre ezosala mabe, ezosala bien to mabe ya ozomona ke bato baoloba. Donat ye na ta cravate nani? Na eza te kolata cravate na ndenge bayebeli The King, bakoki komona Kabuya na baeta moko ya propre, donc ya mabe te. Eta ya nini? Allo? Baeta moko donc. Bayo kotela mino na eza bizarre, bamoni nga kiol kotela mino na eza ya monene. Bato bamonaka yo, bato bamonaka yo, tokosite bakomona bango te. Ya bato misusu babalukaka ngai. Na ndeni babaluka? Kasi mwa bande eleki te, omoni te bozi kotela mino toleki okoka nga moto amonele yanga awa biza kota bali mosusu bamusicien mosusu boyeboye nokeza na biso. Je pense pas que dans lopango kolukwa nga aza te. Natomba lopango na retour kaka ya Zenith na Bibwa to Bibwa wana baotonga wana nasomba wana koca mabe na mboyi matina kakesa bayebi yango, baarnaud Bolozo, bakontobia, baerik Lomba Zapel Maske, bapatrik Bashilor wana bato na ngi yo bato ya poto na basimbaka nga badesika Bushcop, baprésident betu banga motimba na Angola. Yango wana ya kofuta te balia bato basalanga eloko te, ya nde kaka mutu alingi te moninga azwa mosu. Fally abi Fally alingaka Kabuya, mwa mosu abi osimbela banda banganga azobisa asala ale mosu akomoboselanga bamamu puisque ocomprendre wana me alaka te. Merci. Donc napesi bamboki na bato oyo bazolanda nga na minute oyo, bavie na nga Frida Pilo, Frida Lipo, le vrai chéri. Donc napesi bambote bisika bazali, napesi mpe boss Bushiri, l'homme prison, bambote bisika bazali. Bolanda petite na bino, donc baconseil na bino ebanda osalanga kitoko. Donc Frida Lipo, vrai chéri, mama mapasa na biso mpe bambote bisika ozali, mare na nga. Donc nayebi ke ndenge omona petite no boye, conseil no ekosalanga vraiment kitoko mingi. Donc nazalaki komona Kabuya, Kabuya, bato tu balandi yo ya bayoka mingi mot de la fin na yo. Oyo bazosala mabe na baanimation ya Congo. Bato nyonso balingi balandi nga, numéro na biso eza +243, plus, hein? +243 243 90 10 58 424, +243.